Pi Roger na matanga na ya comédien na akufa azala te. Kobanda ba na biso lokuli, ba to bakufa, ba acteur tout bakufa. Pi Roger na zala zala donc na omoni Evelyn akufi, Evelyn na pire sœur, donc sœur na biso. Donc pour ne pas dire petite sœur. Donc sœur na biso penza o biso to bando années de tous les temps. Ndenge moko te na Dadi Dikambala. Omona. Merci beaucoup, merci beaucoup partout dans le monde. Ça dépend Herbozul Bako Kolandanga. Et ça, oya bino Vanessa Mawete, autrement d'éléphant de la presse congolaise, moi ça zanga mukua. Partout musuni ya mukua, et merci beaucoup à Brutus Makanda, Papa Proto, Maître Lola de Bruxelles, Junior Galiano le formidable. Hein, je vais dans Fabrice Coco, trois fois garçon, le basketteur le plus frais, mon vieux que j'aime bien. Bon, héritier Okito, héritier Okito charge à Florence, en tout cas, merci beaucoup. Héritier Okito charge à Florence. Hein, babi mutu moi mutu likata, en tout cas merci beaucoup. Na kati ya plateau na nga naza na Pi Roger, molobeli ya Wenge Musica Maison Mère, mais akomana mpe air moko molobeli air moko mpe moto ya théâtre, président Ladi Esobe. Tozosola kaka makambo kaka ndenge ezokende, tomeka kosola mambo yango. Donc caméra na nga fongama, invité na nga aza na kati ya plateau na nga, tomeka kosolola. Bonjour Pi Roger. Ouais, bonjour Vanessa Mawete, éléphant donc de la presse congolaise. Nde nayoki olobi partout partout misuni misuni mikuwa eza te, vraiment eza idéologie bien, nasepeli yango. Mbote baye banso bozwi libakuli na bolandi mwana mboka Pi Roger lolaka Congo. Vraiment naza na esengo ya koyambama lelo epai ya mbinga zo ya mo ya bajournaliste. Donc na oyanolaka mituna nyonso tout vraiment otuna nga. Donc nga nazaka mpona yanola na bapréoccupation ya batéléspectateur na yo, bato basengi oke Pi Roger lelo aleka epai na yo. Donc nga na oyanolaka na nyonso to wana. Pi Roger, boni santé, famille, makambo nyonso? En tout cas santé pepele, santé pepele vraiment. Donc famille kitoko, tozo évoluer quoi, tozo évoluer très bien. Évoluer très bien, elobi Pi Roger, bazo évoluer très bien. Pi Roger, tokoti vraiment na bien ya sujet na biso. Pi Roger, oyebaki Dadi Dikambala? Ouais, nayebaki ye très bien, Dadi Dikambala film. Donc un bon fan na Wenge Musica Maison Mère, donc l'artiste. Donc abanda osepelisa biso trop à travers ba babiloko na ye abanda kosala wana, théâtre na ye, abanda kosepelisa biso trop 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 vraiment. Bon, aske ozoloba etake yo mpe oza comédien lokola ye, oyebaki ye na nzela nini? Kaka na TV nde omonaka ye to kaka na ndenge ke botourna na ye, bozala na ye, botambola na ye, bolia na ye, ndenge baartiste mosusu mpe balobi bazala na ye, balia na ye? Non, nayebaki ye tant que acteur théâtre ya théâtre na biso, mais tobanda mpe komonana na baoccasion, tobanda kokutana, tobanda kosolola très bien. Et surtout ke azalaki koya barépétition Maison Mère trop, azalaki mpena koya trop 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 na barépétition Maison Mère. Et voilà ke tobanda kosolola mpena. Vraiment, est ce que banda akufi déjà komi na famille na ye, na résidence na ye? Ben, nazali na programme nakóma na nakomi te, lokuta mabe na nakomi te. Oyebi ke biso mpe corporation to tozwa matanga mwa monene, moment tose préparé mpo tokende pa Dadi Dikambala, tozwi mpe likambo. Donc ya biso mpe oyo abanda oyamba biso mpe na batelevizio lokola yo ndenge oyamba biso boye, na nkombo ya Eveline Camo Lopez, oyo tobanda kobenga na batata mwasi ya bana, banoko ya bana, atiki biso. Donc toza na minute oyo tokomi vraiment dépassé, ocomprendre, tokomi dépassé, mais tolukaka moyen tokabola, tokende kolela ensemble na bandeko nyonso to. Vraiment, kaka ndenge euti koloba Dadi, kaka ndenge euti koloba Pi Roger plutôt, Pi Roger alobi bakolela ensemble na bacomédien mpo ye mpe aza comédien. En tout cas Dadi Dikambala, est ce que oyebi vraiment vie privée na ye te moke mpo tomeka un peu kosolola yango bien? Non, lokuta mabe, nayebi vie privée na ye te. Nayebi ka vie professionnelle na ye, nayebi eke c'est un grand acteur oyo asepesaka bato. Nayebi ka bandaka epa vie na biso Siatula, vie na biso Siatula nde motu babandaka na ye ti na nde epai koévolue. Donc koloba vie privée nde ngai nayebi yango te. Vraiment, yo mpo oza artiste et comédien lokola Dadi Dikambala, tomeka mpe kosolola programme ya matanga, botie to non botie te? Non, en tout cas nayebi soki ngai na déconnecté na makambo ya programme ya Dadi. Naza connecté nde na makambo ya sœur na biso Eveline, parce que omoni monde ya théâtre, monde ya théâtre, ngai naza moto mpe naa na kati mpenza te. Naza moto nayaka kointervenir na intervenir, mais ngai naza mpenza nde marketeur. Ngai naza na monde ya marketing, ngai naza donc moto ya TV na ndenge ya information. Na mesana mingi nde na Eveline. Donc motu kutu nakoyeba ata vie privée nde nde Eveline, po Eveline tobandaki kose côtoyer trop, ocomprendre. Donc tobandaki kokutana na bandako, tobandaki kokabola bapasi na bisengo, omona. Donc tobandaki kozala na babisika moko, donc osanti ke privé oyo eza en dehors ya mosala, omona. Yango omoni toza un peu connecté trop na makambo ya Eveline ki ya Dadi. Mais to ya Dadi Dikambala, biso tu faut tozala wana parce que aza oyo asepelisa biso mingi. Vraiment, kande uti oloba, aza oyo asepelisa biso mingi. En tout cas, baimage na ye, balobi artiste akufaka te. Donc artiste akufaka te, donc artiste aza na biso kaka. Baœuvre na ye ekotikala kosalasala. Soki tozotala baimage na ye, ekorappeler biso ke artiste akufaka te, aza kaka ya biso. Merci beaucoup à Pi Roger. Pi Roger, tomeka su koaméliorer moke bongo. Eveline, bosali déjà programme matanga Eveline? Ben oui, na minute oyo tozosoba, bajournaliste tout baza réunis. Na minute oyo, réunion moko ezali, réunion moko monene ezali, bajournaliste baza réunis et biso mpe nde toza boye, baporte parole. Ndenge omona biso, d'ailleurs cameraman na yo, soki azoome mosika, aomona Dadi Mola azali na yo, tomona Francis Dibaya, oyo la team Wata bazali. Tozozela mpe baBlanchard Mosaka, baRoger Ngandu bazoya. Tozozela mpe bagarçon plaisir ya Ferre bazoya. Tozomona bato ebele bazoyaka. Donc toza na réunion tout à l'heure là, baporte parole tout toza na réunion oyo toza kosolola concernant matanga ya Eveline Kamo, ndeni tokose comporter, ndeni tokokende. Donc toza kos'organiser, omona. Yango moni toza mpe na réunion tout à l'heure awa. Donc tokokita mpe na chez ba Eveline Kamo, tokokita kuna avant corps ebima, tokokende ensemble biso tu, toke kolela Eveline Kamo. Mais namoni on dirait bino baporte parole bomipesa na bino trop kaka na mamba Eveline, tandis que yo mpoza comédien, hein? Tandis que yo mpoza comédien, mais omipesi no kaka na matanga ya Eveline, pourquoi? Parce que bacomédien bakufa trop na zala, oyebi. Puis Roger, na matanga na ya comédien na akufa azala te. Kobanda bave na biso lokuli, bave to bakufa, baacteur tout bakufa. Puis Roger na zala zala, donc na moyen naza te. Donc eza nango mpenza grave te. Na omoni Eveline akufi, Eveline aza pire sœur, donc sœur na biso, donc pour ne pas dire petite sœur, donc sœur na biso mpenza, oyo biso tobanda ozala ne de tous les temps. Ndenge moko te na Dadi Dikambala, omona. Eveline mena tobanda ozala ne de tous les temps, tobandaki koblaguer na ye, tobandaki kosala ne baaventure, e lelo toza na souci. Merci beaucoup, merci beaucoup à Christian Bokechu, les grands goals, vraiment, en tout cas, na kati paraka nga masolo. Merci beaucoup, balobi, ba couple mi balé na linga bango trop makasi, balobi Diva Osud, moi c'est mbongo, hein, moi c'est mbongo maboko bank, ya Gimvoama, ya Givoma, pourquoi MBC bazabaka na mo général John Kimbambo. En tout cas, bato na nga mona linga trop deux couples na sino boki bango te na kaka mabe. En tout cas, merci beaucoup Pi Roger. Vraiment, Pi Roger, Pi Roger, vraiment, en tout cas, tosola lisusu mwa mingi. Boni boni masolo ya Formidable? Ouais, Formidable, très bien. Ils se comportaient très bien. D'ailleurs, nde toza boye, Formidable euti kokokisa 1 million de vues. Donc déjà lelo tofélicité ba, tozo remercier bafanatique ya Wenge Musica Maison Mère nyonso tout de partout au monde, ndenge boconsommer album wana. Donc ndenge bolakisi de quoi vous êtes capable, de quoi vous aimez l'artiste Werrason Igwe, le roi de la forêt. En tout cas, Formidable déjà 1 million de vues, donc c'est bien. Et toza na baprogramme ebele ebele. Donc déjà na février oyo, lobi déjà barépétition ebandi. Lelo ya lundi, lobi da mardi barépétition ebandi, lobi mardi to. Donc désormais tobandi répéter na VV Center Wenge Musica Maison Mère. Désormais tokomi na siège na biso na VV Center epai ya le président Verkis Kiamwangana. Donc désormais chaque mardi, mercredi, jeudi toza wana. Mais concernant programme na biso ya barépétition intercommunale, donc jeudi oyo tozala na Nsele, jeudi oyo tozala na Nsele na site oyo babengi site Mikai, tozala wana. Donc ndeti kaka ozokema Maluku, omonaka so oleki nécropole, donc site Mikai eza wana, torépété wana, ocomprendre. Et après donc toke Goma, Wenge Musica Maison Mère toke Goma pour 5 concerts, tobeta 5 concerts na Est. Et après, le roi de la forêt okende Poto. Ntango ozonga na mois de mars, toza na double concert na Grand Hôtel de Kinshasa. Donc wana eza événement, le roi de la forêt a présenté officiellement album Formidable, double concert. Bana Maison Mère, bomibongama mpo bainvité surprise baza ebele na double concert wana, bainvité surprise baza ebele, ocomprendre. Et après toza na baconcert mosusu, tokende na Lualaba, tokende Angola. Baprogramme mpenza eza ebele. Wenge Musica Maison, mais ce que toreprendre mpenza en show baactivité na biso ndenge ezalaka. Faut vraiment Pi Roger, mais promotion vraiment eza vraiment bien te, parce que na ba TV Formidable ezobeta vraiment mingi te. Ben, peut-être yo moto oconstate bongo. Soki ezobeta mingi te, ndenge ekokisi 1 million de vues? Vues eza nini kasi na TV te? Lorsqu'on dit 1 million de vues, oyo lelo totaliser 1 million de vues, cela veut dire ezotalama grave, ezotalama trop. Donc pour dire que promotion eza kitoko, sa promotion eza kitoko te, tolingi to atteindre baniveau wana te, voilà. Vraiment, bongo mpona nini programme ya Bercy? Bino mpe boza na kati ya programme ya Bercy? Non, toza na programme ya Bercy te, mais toza na baprogramme ebele. Toza na baprogramme Europe oyo tokodévoile nano sikoyo te. Baprogramme ezali ebele. D'ailleurs, je félicite déjà bato baobanda déjà. Déjà, moi, j'encourage monsieur l'artiste Fally Ipupa, je l'encourage abeta Bercy. Vraiment, bana Maison Mère de partout, nabika bana Maison Mère ya RDC kaka te, bana Maison Mère ya Cameroun, bana Maison Mère ya Baivoirien, bana Maison Mère Baghanais, Basénégalais, bana Maison Mère Banigérien, partout bokota concert wana, Basud africain oyo baa bana Maison Mère. Mpo moni Wenge Musica Maison Mère, towana bafanatique ya Bacongolais te. Baivoirien baa bafanatique ya Werrason, Bacamerounais bafanatique ya Werrason, Baéthiopien, nga namona kutu Batanzanien ba Werrason. Donc bokota, bokota na concert ya Fally Ipupa, botondisa lisusu nde botondisaka ya le roi de forêt na 2000 ans. Ocomprendre, bafanatique ya team Wata, naokaki Richard alobaki bokende, bokota. Bafanatique ya Zaiko, bokota. Bafanatique ya Quartier Latin, oyo ya Bozi Boziana, bokota, bosoutenir mwana mboka aobeta concert. Ocomprendre, nayoki mpe Zaiko mpe baa na programme aobeta bango mpe, topesi bango ba bonne chance. Nayoki mpe Félix Wazekwa aokende mpe mikili, bonne chance. Donc la musique doit être reprise na Europe. Musique il faut zonga, musique il faut beta, parce que les artistes batikaki temps mort. Toyokaki mpe bacombattant, tolingaki tocomprendre idéologie na bango eza nini. Bazalaki na besoin ya régime ya président Joseph Kabila Kabange ekende. Ok, eloko nyonso ezala mpe na ebandeli mpe suka. Régime wana ekei na minute oyo towana, oyo azwi mokonzi aza combattant. Donc président oyo aza na ebonga sikoyo aza combattant oyo mpe asalaki na bango lutte na mikili ya poto, azalaki na bango ensemble. Donc baa na raison lisusu te ya kocombattre lisusu régime na ye. Baa na raison lisusu te ya kocombattre régime na ye, parce que makambo bango bazoloba wana ebanda lelo te, ebanda na ntango ya baprésident Mobutu. Baguerre ezalaka na baest wana, bamakambo ezalaka kaka, ebapekisaka miziki te. Lelo mpe déjà ndenge batelemela miziki ebeta te, erésoudre nango mpe problème moko te. Pour dire que donc baa na raison lisusu te ya koempêche musique ebeta, ya koempêche bandeko mosusu oyo baza na bango ba non combattant base réjouir, basepela na musique. Donc baa na raison wana te. Alors bandeko na biso, borevenir na raison, botika baartiste tranquille, basala mosala na bango. C'est ce que nous demandons. Tosengeli mosusu te, botika baartiste congolais tranquille, basala mosala na bango, voilà. Vraiment, Pi Roger abi botika baartiste musicien ya biso ya mboka tranquille, basala mosala na bango. Pi Roger, nayoki otangi nkombo ya Héritier Watanabe na nyonso oyo eleka, na nyonso oyo eleka, kofinga président Bibos, le roi de la forêt que je sali, kofinga ye, bino baporte parole ya Wenge Musica Maison Mère na bémission, kofinga ye. Lelo otangi nkombo na ye, réaction oyo tomonaki, Héritier Watanabe ayaki na matanga ya mama Soki Mozali Meme, esalaki ndenge nini? Ben, Héritier Watanabe, c'est d'abord fils maison. Héritier Watanabe, c'est d'abord fierté à Wenge Musique à Maison Mère. Vous savez que la famille, surtout, ezalaka na ntango moko mpe mwa accrochage, mwa compressé kozala. Main personnellement na bafanatique na ngai na bato tu totala, totikala omona esika moko te artiste Héritier Watanabe personnellement azwi, alobi mabe moko mpona Werrason, ou bien afingi, ou bien alobi achrétien, tomona te. Ndenge moko mpe le roi de la forêt, d'ailleurs ezala comportement na ye ya kala. Le roi de la forêt aloba mabe te mpona bato omona. Donc oyo elekaki ezali baambiance na biso, ba biso ba entourage quoi, baambiance na biso, ngai na obengo baambiance. Donc et mbula ebetaka mpe esilaka, il y a un temps pour tous. Donc makambo wana esi elekaki. Donc maintenant totala le devant, totala l'avenir, tokozonga so nsima te. Toza na temps te ya kotala rétroviseur, toza nde na temps ya kotala liboso. Pour que toke liboso. Voilà, c'est ça. Mais video moko ecirculaki awa ya makambo ki abambaki so mpe amonaki big boss na boîte, so abambaki bouteille, soki ndenge, soki ndenge nini. Donc yo odémentir yango alors? Wana ezali babase na bino, bato ya bainternet. Wana ezali babase na bino, puisque photo, ata photo kutu apamba oyo Héritier asimbaka, ata molangi ezala te, ata photo apamba ezala te, parce que lelo monde ekoma modernisé, koma donc action nyonso to ekoma na baimage. Donc ezalaki nango babase na bino, surtout bon, eza bacope na bino nde bino bolelaka. Donc babase na bino, bato ya bainternet, ndenge sere na nga Zuzu Senga na Lyon alobaka babase okomba, ndenge Shel Dansukula, la belle de belle femme, la plus douce du monde, alobaka. Donc côté moko te image ezali kaka bino mo bosali base na bino papapa na nde mpe eleka na mopepe. Donc voilà, maintenant omona neti koyoka na président Werrason, koyoka na Héritier na père na ye, ezoswa bino fort. Na comprendre yango te, edéranger bachroniqueur fort, bato ya bainternet, ezoswa bino mpo ani? Actualité ekei. Voilà, bana Kini, bana Poto, bana Afrique, bana partout, tala bato babebisi musique na biso, eza bango. Yoka ye aloba banaki actualité ekei, donc bango. Neti nga kutu, nga kutu oyebi, rien à voir. Yo mo oyebi, nga kutu rien à voir na mambo wana, yo oyebi. Kasi ebimi na monoko na yo ti, ebimi mpenza na monoko na yo ke actualité ekei. Donc soki lelo président Werrason ayembi na Héritier mwana na ye, ekozala actualité te? Ke featuring moko mpena ke Héritier na père na ye, le roi de la forêt, bino bomona yango actualité te? Ou bien ndenge, ou bien nde tobeta na Grand Hôtel, double concert, bainvité Héritier, ekozala actualité te? Donc mpo na bino actualité ezalaka nde bakofingana na biso, baporte parole, bamakambo na biso, baentourage tolobaka, yango nde mpo na bino ezala actualité. Mais c'est faux, hein? C'est faux. Donc il faut pas bo raisonner sous bongo vraiment. D'ailleurs, je salue le président Werrason, merci pour na, en tout cas, esprit wana bo papa, esprit wana ya kocontredire bato nyonso tu bakanisaka mabe mpona le roi de la forêt. Et je dis aussi félicitations na Héritier Watanabe oyo, en tout cas, yaka nde Dadi Mola abengaki l'homme le plus compliqué du monde, parce que il a compliqué même entourage na ye, parce que il a fait ça que tout le monde ne pensait même pas. Donc c'est quelqu'un félicité. Et de loin bayebisa ye nga aza na Toronto kuna na Canada. Donc Héritier, ba bon séjour wata côté oza kuna. Donc voilà. Vraiment, okoki koloba na bafan nyonso ya Bibos, le roi de la forêt, ndeti nini? Non, bafan na le roi de la forêt baza na bango tranquille, hein. Baza bango ma tranquille, basepeli, parce que aza joueur Maradona, donc joueur na bango, donc oyo bango basepelaka na ye trop, balingaki ye azala bongo. Donc lokola eza bongo, esali bango plaisir. Donc na minute oyo, babrino Lubika, mbongo propre, baza kosepela. Oyebaka ye mpe président Brino Lubika, mbongo propre. Ndeti bador yi Malongi, maboko majorette, mama Claudine Kinwa, maman de moi que j'aime bien. Wana kutu kotanga te. Docteur Ig Malongi, l'homme le plus sérieux du monde, docteur Ig Malongi, le chancelier de Werrason. Oh yeah, staff evanda esika Ige Malongi aza na bona koma nzungu akala oyo etieli dusu na ndako avandu mame nakozala écarté, nalingi nazala nzungu mpaka mobola bamama tembele nazonga na moto. Donc Ige Malongi, le docteur, ye mpenza, donc azwaka mbongo na motoki mpenza, donc sentir ke atraite motu, moto abiki, ye azwi la, apesi bambote esika azali. Donc MDD Business, Fiston Ituku, hein? MDD Business, Fiston Ituku, vraiment motu na ngai ya ntongo, apesi bambote. Pourquoi pas na PDG Maluma Voka Israël, référence wana na bato na ngai ya ntongo, napesi bango bambote ya trop. Bato to balingaka biso vraiment. Vanessa, asepeli na yo ndenge oye kotala mwana mboka Pi Roger. Ba les intimes de Werrason, ba les fidèles de Werrason, ba les originaux de Werrason, hein, nouvelle génération, Dada Muzinga, nouvelle génération, ba Convert Moussa, hein, ba Titi Kayemba, faire des millions, ba Rachel, Rachel Gina la poétesse, pour la nité, ba Selem Fumu, garçon standard, hein, garçon de disque, Selem Fumu, vraiment bino tout na Paris, donc puis Roger, apesi bino mbote. Pourquoi pas na Jean-Marc Abunda, 520 giga, Jean-Marc Abunda, 520 giga, pourquoi pas na ye? Donc vraiment esali bien, topesi bino kaka bambote ebele, voilà. Vraiment, Pi Roger, tokomi nazo vraiment na suka. Donc déjà opesa bambote, nopesaka numéro na téléphone, esala bafans no tu oyo balingako mingi. Numéro na nga ezalaka 09 98 12 30 62, 09 98 12 30 62 ya numéro na nga. Donc napesi kaka bato tu balingaka nga mbote. Donc ya WhatsApp, yobi kaka monde yango ekóma ti on apesi mpe Prince Bakali mbote, moto balingaki bakata ye motu. Napesi mpe masa na nga Ken Piana bambote ebele. Na vraiment napesi bacondoléance na journaliste moko babisi nga akufela ye mwana, mais babi aza ake avoyage. Napesi mpe mbote mame komone mame Mili, mame Mili. Donc napesi mpe mbote bato nyonso to, voilà. Merci beaucoup, merci beaucoup, bafans to ya Vanessa Mawete. Bolandi Pi Roger ndenge alobi. Vraiment, en tout cas, esalaka bien komona baartiste na biso, hein, ya Swenta Ibobo ya bien. En tout cas, merci beaucoup à Boutas Makanda, papa poto, maître Léo de Booster, Junior Galon de formidable, hein. Balobi merci beaucoup à vous, nalinga bino mingi. Chaîne wa kitoko, La Personnalité TV, bo liker, bo partager, bo aimer, kosala bien. Roli Musei, hein, balobi Roli, babi Rossi, Rossi, Rossi de moi, Rossi de moi, Rossi de moi. Babi alinga te na bwaka me na bwaki oyo na nko. Merci beaucoup, nalingaka bino trop. Balobi bosabonner na chaîne ya kitoko, La Personnalité TV. En tout cas, bye mingi, bye.